Jidieta nalobaki nakolela lisusu te Michel lelisinga vraiment najiraki nakopolela atuga nde makambo ngo pende ezalaka to respectaka liloba ya mowei alobaka donc botika te donc ndete sa botana kata fikini makambo eza kobeba na Vodacom en tout cas eza blaki te eza pena donc dernier de masolo ya bakati masa nanga la fonte ebika nde tosololaka koko muchani honorable Didi Mwamba bisiko vandi kuna en tout cas ya yo ya mwana deserta en tout cas yo danger na pesi jemi masheki na mbote to yepe na makambo ya forme ne makambo ngo pendeza la ndenge vie penda lobaka wapi cimetière ya moto oyo ngana boma kombo ya mobulu bapakola ngana nzoto se ya pamba ona zalaka mure ya kitendi tokati yoji amba moto réglage ya somo mundela kosaka te wa wiri ngeje bila sapa en tout cas nde masoleza lawa tana ba body ya ba Tokyo kumbagai mundela kosaka te eza ba deux frères tozana ba tar tana ba César puga tana ba chaîne ya ba gezi o ba twayibi ba makambo eza ba prêtre ba dikap ba betaka ba biloko peza blague te na kata tozana nyonso tunde tozalia en tout cas mingi ya kolobeza te la saluera des bonhommes. Ouais, Makamango Balobaki, ça c'est la haute cour de la SAP. Balobi, ça c'est léopardé. Les habits, c'est pas donné pour les petits enfants. Les habits, c'est pour les grands. Pour être un sapeur, il faut être grand. Attention. Kebana Boulamba, nous va y galak mon héros. Balobi au cours haute international de la SAP. Léopard universel de la SAP. Naibisa Kibino. Talaka Bino Kaboy. Jipa boy. Ezalate. Ça, ce sont des Markenzi. Yokaye. Bagaliano. Semia boy Bagaliano. Bagozwa wapi. Tala Bagaliano boy. Bagozwa wapi. Yabango. Ozatan. Hey, on va déboulonner. Balobi Kebana Basaper. Yanzela. Ça c'est haute cour international universel de la SAP. Et tant que léopard de la SAP. Yakoloba Ming ezate. Hey, ça c'est l'Andri Sokoka Koka japonais charge ya mokili mobimba. Police la SAP. Babito do kanga bato balati ba sokolité. So boyo sokola to zio to kote na douche. O sokoli pena mai ya malile langa. Donc pas na dire. Balobi to lo bebelete o sa ba yoji. Yoji. Wawa. Maman m'a dit nous ici là en Belgique. Balobi la police et la SAP. Bilamba. Et c'est là ma première porte quittée. Oh yemoko nyakos. Alors baba kuntilele. Bole langa la bilamba. Yango moni pièce soto beta. Oh ça 4 niveaux. On va bien en 4 niveaux. Toro lo bate. Yako soit. Soit pena oy. Kilelo. Y'a pas na bilamba ya kafu. Pièce à kafu. Balobi. Balati kasi basokolite. Babi ke sokola. If Mwamba. Moutema ya Irène, maman la Dolphine. Nikon Samos na Paris. Balobi. Maman Bijou Mosi na Allemagne. Bidor TV. Pièce. Et on a ba kolo nango. Keba bilamba loufa na Itaga. Sentir à moi tout mon héros. Keba. Oncle Langa teka de monde na Paris. Moutema ya maman Denise. Salut, j'espère que vous allez bien. En fait, c'est plus pour les diasporas. C'est donc qui veulent passer leur séjour ici à Kinshasa. Alors pour tous vos déplacements, il y a une voiture à louer qui est là, marque Hyundai. La voiture elle est confortable, donc climatisée et tout. Donc la voiture répond vraiment aux normes. Alors pour tout contact, veuillez contacter Bidor TV au numéro qui suit, plus 49 17 85 52 23 11. Donc je réponds pour une meilleure compréhension. Plus 49 17 85 52 23 11. Donc la voiture elle est là, marque Hyundai. Donc voilà,
Donc ici nous sommes à Kinshasa, donc pour tous les diasporas, pendant tous vos séjours à Kinshasa, voilà la voiture, elle est là pour vos déplacements et tout. Donc partout où vous voulez y aller, la voiture, elle est là. Donc vraiment, veuillez contacter Butor TV et vous ne serez pas déçus. Merci et bye. Oui, Botali, vidéo Nabiso, il y a publicité, voiture Nabiso est en Congo, Mutolingo qui est au Congo, contactez Butor TV, la voiture Oyo Tukomona, Okozala jamais décis parce que Maman Bijou d'or à Nobi et Zapo Nabiso, diaspora. Maman Bijou d'or, nous avons besoin d'un partenaire. Yo partenaire place aux alliés, contactez Maman Bijou d'or. Maman Bijou d'or a besoin d'un micro, Maman Bijou d'or a besoin d'un ordinateur. Vous savez là, na musala nanga soko lingi au soutenir Maman Bijou d'or na musala na ye numéro nanga ezawana. Merci.